segredo das folhas. We praise your name, God. Tokumisi bonzambe na yo monene na yo kati na liloba oyo ya lelo. And we want to praise your name between these words. Papa tozali banani po totelema liboso na yo soki yo moto ozopesa biso grâce wana. We are in front of you if you give us the grace to do everything. Papa tozana mutu te oyo akoki kolobela biso soki yo moko te okoki koloba na kati na makomi na yo. No one can talk about you if not yourself. Yango lelo tokusanaki lisusu pembeni ya bonzambe na yo. The church today we came again in order to praise your name. Na maloba oyo ya malamu opesi moko na moko po asosola bomoi na ye. And these good words that you gave every one of us in order to know your name. Nzambe tozali dignité ya kosala oyo tozosala. We don't everything as men. Me na ngolu na yo nde moto ozosunga biso. In your grace you help us. Etika ete mayangani ya lelo na mutu azolanda biso. May your holiness be done in this place. Tika ete molimo na yo ya nguya Saint-Esprit azwa direction divine ya message ya lelo. May your Holy Spirit take place in our heart and let this message. Na kombo na Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Tobebisi nyonso oyo ezali ya yo te ya bokeseni ya Satana peto tindiki yango kote bikauka na kombo na Yesu Kristo. Destroy everything given by the Satan, the devil, in the name of Jesus Christ. Eto sopi makila na yo Yesu Kristo na batu nyonso bazotala biso. We spread the blood of Jesus Christ to everyone who is looking for us. Tika ete Saint-Esprit oloba po na peuple na yo. May your Holy Spirit talk to your people. Tobondeli yo na kombo monene ya Yesu Kristo. We ask like that in the great name of Jesus Christ. Ne tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Shall we say thank you very much, Jesus Christ our Lord. Sans plus tarder, Wasting our time. tozoloba temi na biso oyo ya monene Nzambe asali biso ngolu ya kosolola yango. We want to talk about what God gives us. Mais tolingi totile mingi batension na bato bazolanda biso. We want to pay attention to one who follows us. Tozali simplement docteur ya médecine traditionnelle naturelle. We are only doctors of traditional medicine. Toyeka ko transmettre oyo Saint-Esprit azosunga biso na nzela ya nzoto pe na molimo. We want to tell you about what the Holy Spirit made in us from the Holy Spirit itself. Mais lelo tozolobela oyo ezali les médicaments stimulants au sexe. Today we want to talk about medicines that help our sex to be stimulant. Quand tozoloba les médicaments stimulants au sexe, if we talk about that medicines, tozo remarquer we see that même mundele o azotala biso even the white men who see us aza na incapacité ya kotraiter mutu na niveau ya sexe quand mutu akomi malade. he is not able to treat someone who is sick, suffering from sex. Tant mutu akomi sexe ezo fonctionner lisusu te ya masculine. If a masculine man does not have capacity to do something with his sex, mundele azopesa ye kaka stimulant. the white man, the doctor, is going to give him only something that's going to stimulate him. Oui, d'une part mundele pa na ye azomona ke solution yango wana. Yeah, the white man sees that that's a solution for him. Mais epa na biso etant que ba chrétien etant que ba ndeko na ndoba As Christians, mais tozo comprendre que stimulant ezali qui cité pour na kopesa mutu na traitement. we know that exciting is not what you can give to someone in order to heal him. Pour na stimulant wana bazopesa mutu ya malade batu bakomi
bakomi ko utiliser yango comme ko renforcer force na bango. Yes, people use these exciting medicines in order to do whatever they can for their lives. Bien aimé, tozo koloba makambo oyo tozoyeba ke na kati église moko bazolobela yango te pona nzoto ya mutu. Let us tell you that in some churches they can talk about what we are telling you now. Tozolobela yango pona nini Bible elobi na biso. We say about it because the Bible says, ne détruisez pas le corps, le temple du Saint-Esprit. Never destroy the temple of the Holy Spirit. Mutu azo détruit temple du Saint-Esprit, yemo popé azo sala détruite. The one who destroys the temple of Holy Spirit is destroying himself. Bien-aimé, tolingi bino mingi. Beloved, we love you so much. Ba maman tolingi bino mingi. Moms, we love you so much. Ba sœur na kati église ou bien libota na Nzambe tolingi bino mingi. Sisters in Jesus Christ, we love you so much. Tangu Nzambe azotinda médecin traditionnel na Yesu Christ ezali kamoko étonnant au bino bozokama. If God sent you someone who's a traditional medicine, a doctor, it's what you are astonished. Mais sans plus tarder, poto bulungisa makanisi na biso te. Immediately, in order to tell you the truth, tokei une définition ya likambo ya mama na thème na biso toza nango. Let's go straight to our theme. Thème na biso toza nango les médicaments. Our theme is talking about the medicine. Médicament elingi koloba kisi oyo ekosunga nzoto. Medicines means what can heal the body of people. Potango bazotanga médicament. When they talk about medicines, bazako se référer déjà que eloko kisi oyo pona mutu amela ou be mutu a utiliser pona nzoto. They refer to something that someone may get in order to heal him in his body. Mais tango bazoloba suku stimulant, if they talk about the laxative, na stimulant bazoloba ke renforcer. A nice exciting, it means reinforce again. Stimulant engoloba ke renforcer quelque chose. Exciting means reinforcing something in your body. Yango thème na biso zali les médicaments stimulants au sexe. It's why we talk about medicines exciting about the sex. Tant tolobi les médicaments stimulants au sexe, donc ngoloba ke kisi oyo ezako renforcer sexe ya mobali ou be ya mwasi. We want to talk about what excites the sex of a man or a woman. Donc la définition na biso tout court to intoloba. In short, we talk about c'est le fait de renforcer par le médicament ou par un produit. We want to talk about what reinforces, what gives power from the medicines to the sex of someone. Deuxième définition, sous ce point qu'on met ma makanisi na biso musika. The second one is c'est un fruit. it's a fruit. Oh, ça pour augmenter traction, il y a envie, et ça pour augmenter traction moko, na envie, il y a objectif moko. It's what raises the impact of something with an object. Comme exemple, tu peux couper ça. Voiture, il y a 4x4. For example, car of 4 multiplied by 4. Tango ekota na kati ya mabele ou be ekoti na kati ya potopoto ikangami. When it is in the sand and it's blocked, Mon chauffeur a rekotisa 4x4, c'est-à-dire à renforcer traction. the driver is going to use the traction. The driver is going to use the traction. 4 multiplied by 4. Chauffeur a rekotisa traction
na kati ya motuka mpona nini akangami ou akomi na difficulté. The driver is going to add something in order to block that car that is blocked somewhere. Ntango nazoloba boye bapapa mosusu balobi omoni te kesungaka biso. When I'm talking about that, some others says, don't you see that it help us? Mais ntango Nzambe apesi biso mayele ya koloba nango, cela veut dire que Nzambe aza kotrouve ke peuple na ye baza kozala détruit mingi na kati ya stimulant. According to God, many are destroyed from that medicine that come to reinforce you. Soki tolobi susu tokende na mosika isusu ya stimulant, If you want to go forward, toza koloba ke eloko ezali eloko moko oyo elali me ye aza kotelemisa yango. we want to talk about something that is left. It's sleeping, but it comes to raise it again. Stimulant azali na force vitesse supérieure mais pas naturelle. The excitant is something that is artificial, not natural. Les stimulants augmentent la pression, le volume et les résistances du sexe pour prendre une longue durée. Yeah, it shall we say that it's something that is going to reinforce and give you the strength to continue in action, a sexual action. Les stimulants The stimulant ezali ba produit vitaminé qui ezo permettre yo petit à petit pe ezo boma nzoto na yo. it's used with vitamins in order to kill you in the meantime. Bato oyo baza koutilize mingi ba stimulant, The people that use so much stimulant in their lives, et bango nde mutu bakomaka mingi kose masturbe. sometimes they make masturbation. Donc d'où tolingi oloba ke source ya stimulant ezali na kati ya masturbation. It's why we say that sometimes the source of stimulant is from the masturbation. Bastimulant bazali bato oyo basalaka baspectacle pornographique oyo basalaka spectacle ya sexe. Yeah, they are the same way people that make some shows for the sex. Yango okomona mingi ntango pornographie ezali, okomona mutu wana aza kowumela na sexe, mais yo ozoloba nakoma lokola ye. Ok, ye akomi aza kaka mutu lokola yo, mais le fait ya koutilize bazosala action mpo bino bato bozomona TV, bozomona na film, bokota mpe na kati ya plaisir wana ube na kati ya stasme wana. It's why they spend so much time in doing that action, but you don't know that that action lasts because they have used some other medicines in order to make them so strong. And you think that it's better for me to do the same and I will become like him. Or don't forget that he is doing that because he got so much medicines that can reinforce him again. Yango ozomona une fois ntango bino botali porno, And it's why, for example, you look at pornography, yango nalobi ke ekotaka na kati ya basuggestion na bino na kati ya cerveau. it gets into your brain to let you know that what I'm seeing now, if I were like him. Lokola porno ezosalama na ndenge ya durité wana ya mokie. As we said that pornography is making so much time, Bino bato bozotala yango, bino mpe bokomi na stage, c'est-à-dire bozolinga bopratique kaka ndenge porno ezali. it's why you want a life using the same way and last like them. Lokola stimulant bango bato wana ya porno bautilisaki yango avant basala action na bango. And you are doing that because you don't know that they use some exciting product that they do that. Bino You didn't do the same. pe lokola ekontinue na subconscience,
As it is your subconscious. okomona directement po ezali na basali ya nzambe mosusu bazalaka avant asala sexe na mwasi na ye azwaka na liboso porno atala po atelemisa sexe na ye. Yeah, each wife in the church you see that some God's servants before making an intercourse with his wife must do something like that, like masturbation in order to do that action. misusu batalaka nano porno te me akozwama basi mibale bazwa kobina na ndenge ya sexy na sexe mpo nini excité wana mpe tozobenga ngo déjà stimulant. Yeah, others are going to use 2 or 3 girls dancing in front of him in order to make him alive sexually before doing the action. Bien aimé, Beloved na friends, ye koyebisa yo mpo okangwama na kati ya esclavagisme ya satana oyo akangi yo. let me tell you in order to make you open, to make you free of Satan actuality. yango ozomona une fois ntango yo otali porno It's why, for example, you look at pornography. ozobengama na moko directement mwasi na yo mpo opratike eloko oyo ekoti yo na kati ya subconscience na yo. Immediately you call your wife in order to practice what you have seen in a pornographic movie. Mais soki oeshue na nzela ya mbetwi ya rapport sexuel, But if, for example, you fail in that way from the bed of section, yango okokuri mingi na kasi ya stimulant médicament mpo nini omeka susu kosala ndenge kaka yo omonaki. if you naturally fail in sexual, what can I say? I'm talking about, if, for example, you fail in a sexual intercourse, you are going to look for the way you can start getting an exciting product in order to make you get alive in sexuality. Bien aimé, Beloved friends and sisters, nzambe asali eloko moko par exemple sexe God made the sex. alingaki efonctionne naturellement. He wanted that it makes this real movement. Yango moni ntango asali Adam alobi il n'est pas bon que l'homme soit seul. That's why after creating a man, he said, it's not good that a man be alone. Yango alobi que il faut que je lui crée une elle semblable. It's why he decided to create another man, but what we call a woman. Cela veut dire que soit ensemble premier initiateur il y a mariage. God is the first one who talked about the marriage. Mais alobaki na bango multipliez-vous. He taught them to multiply again and make the earth full of people. Mais atikalaki jamais koyebisa bango ke bo utiliser ba stimulant pour se multiplier. But he didn't tell them to use exciting product in order to be multiplied. Et tozana ba beaucoup de sortes il y a ba stimulant. We have so many exciting products. Mon frère, tant ozolanda biso awa tozaninga tolakisa oke stimulant ezali mabe pe ezobelisa bana nzambe. Brothers and sisters, we want to tell you that exciting product is so bad and it makes you so worse again than another one. Tozali na deux sortes ya ba stimulant. We have 2 kinds of stimulant. Tozana ba stimulant produits chimiques. We have chemical products. Pe tozana ba stimulant produits naturels ou traditionnels. We also have natural products or traditional products. Soki tozana ba stimulant produits chimiques donc tozana ba médicaments oyo ezali vendu na kati ya pharmacie. If we talk about that, if we talk about modern exciting product, we want to talk about what you may buy in a pharmacy or in a drugstore. Exemple bino moko boyebi yango po bozotala biso na ba TV boyebi. Example, you see yourself from the TV. Tokozwa msusu kifaro. We may talk about Kifaru. Tokozwa intervention rapide ndenge bobenga bango. We may talk about
rapid intervention. tokozwa mosusu anafani ana muyanzi ndenge bobengaka yango. We can talk also about anafrane. Biloko wana all of that. mundele asali ba produit chimique wana non pona ko utiliser sexe mais ezali pona ba cas spécial oya ba maladie. Yeah, the workmen created for some special cases. Naza kobikisa libota moko na kombo na Yesu Kristo. I'm going to heal one family in the name of Jesus. Ona koloba na oke ba maladie nyonso yo koma kobela mingi na nzoto neza kobebisa nzoto na po okobana ko utiliser ba kisi oyo biso toza kotanga. Yes, I want to tell you that what sickness that you have in your family is from whatever you have told, like medicines, in order to destroy by yourself. Yango ti lelo sexe na yo etele makali susu te. It's right up to now, your sex is failed. Yango ti lelo oyokaka susu pose ya mwasi susu It's te. right up to now, it's difficult for you to get a sexual desire. Yango ti lelo même si spermatozoïde na yo moye opesa mwasi zemi ezate. It's right up to now, even if your spermatozoid can't fecund no. Se rappeler lisusu mingi. Remind again. Place nini oyo yo utiliser na bu jeunesse na oyo utiliser beaucoup bakisi oyo ya pharmacie pour na coucher na basi. Remember by yourself what you have used when you were young. What you have used as medicines from the pharmacy in order before place to get an intercourse with a woman. Yango Nzambe azoloba na Ancien Testament. It's right that talks about the Bible. Na bosani soki verset yango bokoki ko se rappeler bino moko. Now let me tell you that I forgot the verse and the chapter. Alobi que Genèse régis-toi. He talks in Ecclesiastic. Na Ecclésiaste. Yeah, he talks about young men, rejoice in your life everywhere you are. Alobi régis-toi. Rejoice, man. Alors, faites tout ce que ton cœur désire. He says, do whatever your heart desires. Mais alors, un jour, aux olekana, na jugement. But don't forget that one day you'll be in front of him and you'll be judged. Mais l'élo, aux jeunes, t'es comme déjà vieux, ou bien comme jeune papa. But today you're not young anymore. Maybe you became a young father. You became of a girl. You going up again. Oza ko se rappeler mingi na ba utilisation oyo ba kisi oyo sala lelo libala eza ko beba pona yo moko oyo osala ba conséquences na. You know yourself what you have used when we were young. What did you use from the pharmacy in order to destroy your sexual part of the body? Et deuxième, ezali ba produit naturel ou traditionnel. Let's talk also about natural or traditional products. Tozana ba exemple yango ezali be. Example. Ya ba feuille. Leaves. Ezali ba racine. Roots. Ezali ba katikati ya arbre ya nzete. Just imagine of a tree. Exemple tokopesa ba nkolo. For example, what you call, young men know it like angoro. Tokopesa exemple ba mwamba. We call it, for example, cream of peanuts. Mususu. Lelo ozomona ke sexe no ezotele mate yo muto sepelaka kosala ko pratiquer biloko oyo na sexe na yo. Some of you say that you are not able to make your sex raise again. Mon frère, na ye a ka te pona loba na yo ke yo oya na centre mais na to talisa yo place ni oyo yo obebisi sexe na yo pe li conjugal na oti lelo ezotambola bien te mais oyo oya po ozo traitement ozo loba tala ba escroc wana. It's not like I'm calling you to come to be in my center. No, but I want to let you know how and what you have done in order to destroy your sex. Until now, you will see yourself that even your marriage is destroyed because of missing real
envy of the sex in your heart. Tokangi tobondela tokoti na deuxième séance nzamba zo sunga biso tokanga biso tobondela première partie o apesi biso. Yeah, let's pray in order to praise God for the first part of our prayer. Nzambe tokumisi yo. We praise you, God. Tondetoli yo na maloba na yo kitoko ya yo. We raise your name. Otindi mosali na yo Dr. Afonso po apesa o euti epai na yo Yesu. From the Dr. Afonso that you have sent today, Nzambe toyebi ete tozali basumuki na kati na mokili oyo tomikiti. we know that we are sinners in this world. Me na ngolu ya mwana ya boyei mwana o Yesu Kristo nde tobengani babulisami na makila na yo Yesu Kristo. But from the blood of Jesus Christ, we are eternally right. Yango Nzambe na bomo tomitali place oyo biso tobungisamaki na makambo oyo. Yeah, we look for ourselves and so where we have nailed, where we have made something bad. Yango toleli epai na yo Yahweh yokela biso mawa. It's why we cry from you, God. Yokela biso mawa po tozangaki boyebi oyo. Apologize for us, God. Nzambe yokela biso mawa. Apologize. Limbisa biso na place tobungisamaki na makambo oyo. We beg your pardon, God. Mawa na yo eumela kati na bomo na biso. Be with us all the time in our life. Na kombo na Yesu Kristo. In the name of Jesus Nde Christ, tokomisi yo. that we say, Tolobi lisusu merci na maloba na yo ya malamu pe ya kitoko oyo cheli umbu na yo lelo po apesa biso. thank you, God, in whatever you have given your brother, your son, the doctor, in order to tell us things like this. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Thank you, Jesus.